Mbote na biso banso to kutani lisusu na to panza mpoke lelo na VOA to ko beta masolo matali élection mingi mingi mabongisi to ko levela maima ko salama na 2023. Mais pour la émission to panza mpoke to ko zala na invité spécialement comme Yambo to ko lo baketo zali bisomo tina zanga mo lelo émission lelo to sala yango na Marius Munga oya continue katina équipe ya VOA mbote Marius Munga mbote ndeko edi mbote na bino nyonso oyo bozuli bako ya kolanda biso na kati ya émission na biso oyo panza mpoke epai wapi to banda kobenga batu na mokili mobimba pona kosolola masolo etali biso na bino o etali Congo, Afrique pe mokili mobimba. Ce qui est bien, eloko za malamu mingi edi na komesa na koloba français lingala eza que émission na biso e banda koleka na lingala po ete bande ko na biso nyonso bazana mokili mobimba bayoka biso malamu. Donc voilà, nde émission tozana ngo lelo pona kola koyamba invité na biso oyo na kosenga na yo edi o présenter biso. Voilà, comme on a Eric Nsenga, Azali, porte-parole, il y a SCC, Église du Christ au Congo, topé yamba yaba missionnaire ndenge to bakana ngala atala rapé makambo itali makunami commission na kanisi justice paix o itala makambo wana to ebi mboka ezoningana siko bakotisi mobeko na parlement et puis makambo ezali bazoluka mokambia sika ya CNI to pesa mbote na ndeko na biso Eric Nsenga o yazawa na États-Unis na Washington exactement mbote ndeko mbote mingi ndeko edi mbote na ndeko Marius et puis mbote na bandeko nyoso oyo bazolanda biso na émission alelo. Voilà, boye malamu na Washington na ngumba mokonzi ya États-Unis. Voilà, question li biso ezali ndeko Eric Nsenga yebisa biso tango makambo ezoningana na Congo yoza awa na Washington oyo kosala ya solo toza na cadre ya otobengi na français plaidoyer topé kupanza sangobi kelingala ngeza mambulu mais mingi toza na kati ya agenda oyo to publiaki depuis il y a un mois passé agenda na biso tobengi yango cap vers 2023 et koloba ete biso lokola église du Christ au Congo tobongisaka maponami to accompagnaka maponami boyebi ke tosala ko bengaka mission d'observation électorale mais tosala kango biso moko te tosala kango elongo na biamba mosusu lokola église catholique. Donc ya motu ya pona biso ko se retrouver awa ezali koloba ete na logique oyo ya agenda 2023 oyo tosi to publier toza na axe to bengi axe plaidoyer toza na axe to bengi éducation civique électorale pe sensibilisation et puis toza na axe oyo to bengi mission d'observation électorale. Donc eza kaka na misala toza kosala kolandisa maponami esengelaki na biso kokutana na ba organisation internationale oyo eza awa basé na États-Unis kokutana kosolola na département d'état américain pona makambo mosusu esali kaka maponami mais kosolola pe mingi na milieu universitaire pe bana mboka o bazwami awa pona kotalisa bango lolenge kani toza ko meka ko accompagner maponami na biso ya 2023. Avant na pesa maloba pa ya ndeko eloko nyo kozela na ba congolais bazali en États-Unis tant que ba diaspora ba votakate et puis tango bazobongisa non makambo na Congo faut ba pona mokambia seni il faut ba sala ba réforme eloko nyo kozela pe na département d'état na ba américain. Il y a liboso ezalaki d'abord ko partager ba information ya source ko lo ko présenter biso naza moko ya délégué ya SCC na C na plateforme ya confession religieuse donc bipa yo pito zo kamikano pona kopona moto kotambwisa seni mais mingi pe lolenge na lobi kotambwisa ko accompagner ba ponami donc esengelaki na biso ko ya kosola d'abord pona ba information eza malamu parce que lelo ba information eza ko kene na lolenge moko pe mususu ya ngwana toni kotonda bino lisusu makasi na mosala bozo sala pona komema biso bana mboka pe ba bazali banda ya mboka bazwa information ya motuya ya mibale ezali kosenga implication
il y a bande qu'on a vu sur la diaspora pour la plupart des cas, mais mingi avec officiel il y a États-Unis et ça lit vraiment la dimension il y a diplomatie et accompagnement parce que boy bien te ko accompagner ma pona mais ko là observateur topé makamosusu mususu et sengeli ba paramètres ça ebelé ou to salaka depuis 2006 boy bi que Église de Christ au Congo et accompagnaka ma pona motuna na ngai ezali par rapport ya ba élection toyebi ke tozana na 2021 pona nini pona bino SCC sikoyo nde eza ngonga penza ya kobanda kobeta masolo ya organisation ya CENI pe organisation ya ba élection o ezana no musika na 2023 mapona mesala makaka mokolo ya kotia maponami te donc mokolo ya vote te maponami ebongisamaka na makambo ebele donc ya motuya ezali koyeba ete soki tokolobela processus électoral ezana ba préalable oyo tobeki na français esengeli na biso ko remplir avant tokoma mokolo ya maponami notamment likambo na kotia d'abord CENI oyebi ete na kolandisama mibeko ya mboka CENI ezalaka kaka na mandat moko non renouvelable uta tosisaki maponami ya 2018 kino lelo nanu ba remplacer CENI wana te e wana ezali libaku monene po ete mikolo eza kokende aspect ya mibale ezali ete esengeli tozwa calendrier électoral mpona kotalisa biteni nini tokolekisa ti mokolo tokokoma na mokolo ya maponami eloko ya misato ezali il faut gouvernement et se prononcer sur autobengi na français plan ya budget to ya financement ya ba élection eloko aminei il faut to lever option na likambo na recensement to identification ya ba électeur donc loba ete makambo eza epele o esengeli na biso kosala avant tokoma na mokolo ya 2023 o ekozala mokolo mapona yango wana SCC a telemaki d'abord ko rappeler nécessité ya kozwa maponami na 2023 pona kotosa likondi mboka constitution ndenge lobi ete cycle électoral il faut ezala 5 ans et ya mibale ezali ete ko rencontrer ba préalable o esengeli esalema po ete to espérer kozwa maponami na 2023 maponami ya malamu. Alors, sikoyo, tango na moni ndenge makambo eza kokende, tozomona lokola ezala SCC, ezala 5 et comme lokola bokomi koloba même langage. C'est vrai que bolobaka toujours même langage, mais de temps en temps, tout le monde a lokola bozo kende ndenge moko te, surtout pour na choix ya ba animateur ya CENI. Mais mbala oyo tomoni que SCC na 5 bozali koloba lokola liloba moko. Ndenge nini ko expliquer biso rapprochement wana oyo ezomona na miso bato entre 5 na SCC. Oui, rapprochement wana euti na ba analyse ya mozindo. Oyebi ete tango tolobela SCC Senko eza biyamba oyo baza kotangisa liloba na Nzambe mais oyo pe bazali kopesa modèle na société. Et kokai kozala malamu mingi te bambula na bambula biyamba minene mibale wana oyo ezali ko couvrir presque 80% ya population na biso bazalaka tout le temps na contradiction yango wana tango mokambi ya lingomba ya SCC révérend docteur André Bokundo Abolikabe akomaki à la tête ya lingomba na cahier de charge na ye to pe na plan stratégique na ye alobaki ete poto sala mosala malamu ye moko abengaki yango conflit zéro esengeli na biso ko rapprocher parce que soki olingo sala likamu malamu esengeli na yo ko composer na baninga donc yango nyonso uti wana ezali ko ya mutuya ya mibale ezali kotala ba expérience ya kala na matière électorale tokoke mosika te so botali lokola ya 2018 oti ko lobangwawa bakobenda nezalaki mingi et lelo na mboka na biso tokoki ko ignorer te rôle oyo ba confession religieuse to biyamba ezali ko sala na société lelo totike lokola ba dernier rempart tongo zolo balikamu na SCC tozolo bazali kambu ya 40 millions de membres oyo ezali na kati na SCC eza mokete avec ba communauté 95 donc tozali na représentation sociologique importante tozali na ancrage sociologique ya makasi esengeli na biso kosala makambu na lolenge ya malamu yango wana tolobaki non olea te moto na moto akende lolenge na ye lelo mboka ezokotalela biso lokola église et surtout que to participaka na processus et bandelité suka esengeli ko corriger ba erreur ya kala esengeli koloba liloba moko
kopesa exemple ya malamu na ba politicien pour tozobenga bango na unité nationale. Donc il faut topesa pe bango ba exemple ya bomoko koloba ete poto tonga Congo eza na effort ya moto moko te mboka eleki monene esengela biso ko composer. Voilà, to conflit zéro boyo kanisa matata te mais mobu 2019 ezaki na matata mais mingi ezaki po bino ba kambi ba biyamba boyo kanaki te ata rapprochement to pe bopusani entre église catholique na église protestante SCC ezalaki mais bo mbutu utaki na kati ya l'église biyamba ezebele ya même na mususu kuti salaki lokole panzana komi ngambo mibale bokanisi ke ezala facile pour bo kanabino nyonso. Oui, et ça là qui biso passe mingi, je pense que ba kambia biyamba wana bazwa ki tango akope sa communication ko liboso na population na moku senko ko loba ete encore une fois to tirer ba leçon. Boye bien ete processus électoral na mboka na biso ekoma lokola une question de vie ou de mort. Mbala mususu koza libanda ya makambo wana okoki ko mesurer malamu te niveau nini oyo acteur politique eza kofunda bango te mais bato na bato baza kubunda na likambo oyo ya maponami yango wana koloba ete tozwaki lisusu mikano ya sika après expérience oyo elekaki na makambo osali allusion pour que cette fois-ci tango tokopona eleka na ndenge ya malamu eleka na ndenge ya bomoko ezala consensus pe na suka ya maponami ezala feti moto oyo akolonga azala na esengo ya kuféliciter oyo azuite oyo pe azuite azala na courage ya kuféliciter oyo azui nde mama na likambo na biso yango wana mokolo na mokolo tozo sala musala pona ko améliorer yango. Eloko nini koko pekisa ke bo kota na mbutu lisusu mbala oyo poto yebi moto boko pona akouta na tango mususu libanda mais akozala endossé c'est-à-dire boko ndimaye na yamba moko na sima nango bomeme na biyamba mususu et puis biyamba nyonso bandimi eloko nini boko sala mécanisme nini po mbalo oyo bolobake na sima nango biso nyonso ndimi ka mutu moko. Procédure ndenge to sali yango mbala oyo je pense que mama na likambo oyo tokutana ki nango fois passé na ikosonga ona mozindo mingi te parce que tozoki tango ya kolobela yango ezalaki mingi na niveau ya procédure pona sika wa tolobi ete to lansaki déjà appel à candidature na mwana nyonso ya mboka oza congolais ozali compétent omoni ete koki kotambwisa seni yaka o déposer candidature na yo na moko ya ba confession religieuse ndeo esalemaki ti le 9 avril to clôturaki. Sikawa chaque confession ezosala awa to koloba musala na tiki kuna na Congo musala ezosala mandenge wana chaque confession azo sélectionner na ba kombo nyonso oyo ba déposer la kié pona ko trier ba 3 kombo misato oyo ko ya malamu oyo bango ba ko apprécier ko landisama ba critères oyo to fixa ki biso nyonso na bomoko soki to zui 3 na chaque confession nde to ko mema yango na kati ya plateforme ya confession religieuse principe na biso de base ezali consensus vote ete tokoloba te ke nani aleki oyo aleki te non mais tokota ba candidature nyonso wana tobandi kotala na selon ba critères ndenge to fixer yango nani oyo akoki ko représenter ECCT Senko te ba Kimbangus te ba musulman te mais ba confession religieuse na kombo ya bana ya Congo. Il faut préciser awa ete eza likambo ya souveraineté to beta ki sete makasi koloba ete seigneur eza likambo ya confession religieuse te ezali mboka epesi biso mokumba mais mokumba tozo mema yango na kombo ya peuple souverain donc oyo toko désigner akoza la candidat ya ECCT akoza la ya Senko te ya ba musulman te na lobby mais sengele za la candidat oyo ako permettre biso nyonso to s'identifier na ye po ete kolo ezwa tango ya koloba ete solo banganga nzambe baponaki moto oyo alongo bani pona kosala mosala. C'est vrai moto no tuni mama na likambo ezali est-ce que moto moko akotia batu nyonso d'accord nazo sosola mama na likambo na liki ete kozala eza facilité mais ce sont le père de la foi basi ba tirer ba leçon ebele
Je crois que ça n'a pas séquelé mususu totier, ba mécanisme et toko ko dévolango sika wa tepo yangonde ko sunga biso to sala mosala na ndenge ya kati. Mais ko rassurer bino que yambala oyo toko bima sans ba difficulté ebele. Alors, Eddie, sur la question, tu comment à l'Assemblée nationale où tu proposition il y a loi Lutundula, Tomoni Kalamingite balingi ba adopter ba réforme pour na ko réformer Seniwana. Position il y a SCC par rapport il y a proposition on a Lutundula et Zanini. Bon, d'abord, tu nous rappeler ezala ki biso ba confession religieuse ne ko tout ça là qui le sous plaidoyer wana et pas il y a bureau et assemblée nationale. Je pense que Bolanda qui Mikolo Leka qui président assemblée nationale approcha Kibiso pour na kotali sabiso était et sengela ki na biso to sala moi lombango to tia seni en place lokola tolingi mibeko maponami et salema na 2023. Nde pa iwa pitozwa ki résolution ensemble na bureau koloba était bino bo accélérer likambo na réforme biso pe to bandi procédure interne ya kopona moto akotambwisa seni. Alors, tochaki principe akoloba ete toko présenter ba candidat avant réforme. Donc, tant réforme ezoko salema bisope tozo sala mapona. Alors, sikoyo réforme mutune zalaki toko zwa élément nini? Parce que pour na likambo na réforme, société civile, boyebi ke biso dans la société civile to sala ki ba réflexion, to produisa ki même référentiel. Il y a ba proposition à réforme. Bande ko ba parti politique o bazali banda ba institution lokola lamuka el ndeko fayulu basali pe ba réflexion ya malamu basali ba proposition bande ko oyo bazali na kati ya ba institution notamment ba député basala ki pe ba proposition ya ba loi. Alors sika totala ki contrainte za ki mibale soki tolobi tozala élection na 2023 et sengel na biso tozwa seni avant donc sika or pour tozwa seni il faut exigence et réforme et salim. Si qu'on a ba paramètres nyonso wana. Réforme nini faut to bandana yango. To mitiaki d'accord to bito bandana na réforme ya loi électorale, ya loi portant organisation na fonctionnement ya seni. Nde wana to ponaki, totali na kati ya loi wana lokola déjà na niveau ya ba institution. Boye bien te réforme eza na compétence ya ba institution notamment parlement, nde to kendaki ko tomber d'accord na proposition Lutundula. Et l'inkolobate te proposition Lutundula nde l'équipe a proposition nyonso. Non. Et l'inkolobaka que deux raisons. Tango ndeko Lutundula zo sa la proposition na ye, na contexte ya liboso, boyebete salimaki depuis l'année passée sous bureau ya ndeko Mabunda a travaillé qui mingi pe na biso société civile, a consulté ki biso et tomitia qui plus ou moins d'accord na ba principe oyo asaki na proposition na ye. Raison ya mibale, c'est que proposition Lutundula et les cas qui na procédure régulière. Cela veut dire ceux qui ont sali proposition et les cas kana gouvernement ko sala ba notation, ba commentaire, ba avis nango et zongi na parlement. Donc na table na biso proposition oyo ezalaki tokolo ba déjà prête à être mise en ezaki déjà malam tout tient na table ezaki proposition Lutundula. Donc on a insisté on a pona koloba ete et l'ungolo bate que kaka Lutundula mtasaki proposition mais soki to pona ki yango ezaki pona ba raison mibale ya liboso ndenge na otu koloba awa a travail ki na biso ya mibale et les cas qui na procédure régulière mais tangu to komi sikawa to yoki ndenge nini bake ko retravailler proposition ndenge baye ko proposer draft o eza lelo ezala ki soumis na plénière oza déclaré recevable awa to koloba eza na commission PAJ là toza les sous d'accord te pourquoi parce que proposition en ezui configuration mususu et comme il ko permettre nini ezo senga tozala na président akouta na confession religieuse ezala na vice-président questeur na rapporteur bakouta na majorité questeur adjoint, rapporteur adjoint, baouta en opposition. Biso tolobi niet. Wana ezali kozongi sabiso sima. Parce que avec cette proposition, toko dépolitiser sénité. Toko zala candidat moko président à Séni, société civile, mais entouré na 5 candidats oyo baouti na ba parti politique. Nzo katata ya ekolo président Félix Tshisekedi, tango tokutana ki na ona ba consultation, apesa ki biso assurance ya ye ko uta na moko na moko koloba ete souci na ye
ezaki tozonga na consensus ya santiti oyo elingi koloba ete seni esengeli kotambwisama majoritairement na société civile. D'ailleurs tata mokonzi ya mboka ayaki kozongisa yango na barésolution ya consultation na ye en insistant que il faut que baréforme ait favorisé une CENI rationalisée et dépolitisée. Donc yango wana place to totelemi lo koloba ete lolenge proposition lutundula eza présenté lelo eza ndenge tokaniselaki yango lobi te. Donc oyo lelo eza lisusu biso tokanisaki te. Donc yango wana tozosala déjà musala awa nazoloba awa bandeko je crois bolandaki communiquer na biso ya ba confession religieuse oyo eza très ferme koloba ete bandeko ya majorité union sacrée basengeli te ko tutisa lisusu peuple libaku tobundi makasi pour obtenir ba élection na 2018 tobundi makasi pour tosala ba réforme esengeli te masuwa ezinda tango toni tokoma na esika ya malamu. Donc il faut ba revoir yango tozosala effort to discuter na commission PAJ pour to revoir proposition wana ya Lutundola. Toko suka wapi dépolitisation ya CENI tope kolongola pifo ya politique ya bayi politique likolo ya commission tope misala ya maponami yango pe Martin Fayulu na Muzito ngambo moko ya lamuka basengi kasi mibeko misala makana mikila makana parlement de Winter Lobao déjà ezokende bino boza libanda na parlement Martin Fayulu za libanda na parlement boko suka wapi pote boko tsa makambo makanisa mili boza na ngwana eza mama na likambo ndeko edi yango wana communiquer na biso ba confession religieuse et insister koloba na ba député ba kata likambo to ba yekola mobeko oyo en toute responsabilité et koleka malamu mingi te na tango oyo biso banso to koloba likambo na état de droit et koleka malamu mingi te tango to yebi ndenge nini ba élection ya 2018 elekaki et koleka malamu te koyeba ete lelo bato nyonso baza kosangana po koluka réforme esalema tokende kokwea lisusu na erreur wana. Donc tozana na niveau ya interpellation pe plaidoyer. Je crois que ezokutana pe na musala tozo kosala awa na Washington esika na zwami bandeko pe bazali kuna bazosala musala pona koloba ete tozana ba ligne rouge oyo biso toko tolérer te. C'est encore prématuré pour appeler sa position officielle. Il y a Église du Christ au Congo, to ba confession religieuse parce que awana koloba kaka lokola ECCT, mais naza koloba lokola molobeli ya ba confession religieuse parce que nazali pe moko ya ba communicateur to porte-parole adjoint ya ba confession religieuse parce que boyebi ete ezali Senko ndeza ko présider ECC moto e assumaka vice présidence. Donc tozoloba awa kaka na kombo na ECCT mais to koloba na kombo ya ba confession religieuse nyons parce que communiqué ezalaki signé na ba confession nyons. Donc to kondima likambo wana soki mokete soki balingi vraiment que procédure oyo to processus ekende malamu to sengeli ko éviter babiloko oyo ekoki kotia mobulu na ebandeli ya processus parce que nazo mona te na lolenge nini ba confession religieuse ba kondima koya kopesa délégué na configuration oyo alors que to conditionna ki CENI na ba réforme to kende na ba CENI ote alors que to ko il faut réforme ya avant mais to kende ko utiliser ba même outil oyo contredire oyo to bundisi oyo to bundi biso nyonso elongo koloba ete ndenge bakambo esalemaki avant ezaki malamu te tokene na réforme mais tokene suko kutana na semblant ya réforme ba confession religieuse bakozala prête te wana na koloba ngo en toute responsabilité et soki ba député ba moniete et ko sepelisa bango bakena lolengo bango bali ko kendele je pense que bakozwa accompagnement il y a la confession religieuse mais aussi la société civile parce que les lois na kolobana bino communiquer outi ko salema il y a branche musu c'est la société civile oyo va participer qui na ba réflexion bango pe bazui même position lokola la confession religieuse pour globalité projet wana proposition wana ezali ko kutana te na ba attente ya population topé ya bayi mboka. Est-ce que vous avez dit en 2019 que vous avez battu les malocolo, vous avez battu les malaronsar, malonda, pe bat bakoufi?
Je pense que biso lokola lingomba musala na biso makasi ezali na niveau ya conscience collective. Et kozala pe mingi kitoko te. Oyebi ke lelo tokolobela union sacrée. Baye baza na kata union sacrée. Mais za bato tobundi na bango bitumba oyo. Pourquoi bokene ko renverser majorité? Pourquoi ba renverser ki bureau? Je pense que Ndeko Mbosso président Mbosso yebi masolo to solo la kinayi. Je pense que moto na moto akozala responsable na likambo oyo. Biso toza na logique kaka te ke po ba député ba yoka toza na tango oyo président Félix alobi le peuple d'abord, il faut tout changer culture. Ba député, président de la République, il faut ba comme na culture soki eloko eza malamu te et que majorité lobi ke eza malamu te, il faut bazala na habitude akoyoka. Soki il faut ba yoka kaka soki makila etangi. Alors, wana, biso toko kapasi koloba ete, pourquoi ba Rosichi manga bakufaki, pourquoi ba Kapangala bakufaki, soki tobunda ki bitumbao de 2016 te 2018, tozwa alternance, toke na voie ya démocratisation, ezaba culture phototika, ezaba outil, il faut qu'on abandonne, pour to sungamboka et kenda liboso. Alors, nga na question nga par rapport ya tant nazo ka ozoloba, naza l'impression lokola moi politique mutazoloba eloko nini okoki koloba na ba oyo ba lobby bino ba confession religieuse bozali église au milieu du village botika okota makamba politique lokola boza ba politicien parce que langage na bino finalement est comme confondu na langage ba politicien mingi na sepelaka na motuna wana parce que tolobaka ngo na français tout est question de perception. Bawe bakanisaka ete lingomba musala nango kaka côté ya liloba na Nzambe bato kokende lola, je crois que il faut pas changer perception. Na kozala l'aise dans l'obela d'abord ECC oza lingomba na ngai. Au moins on a na mandat ya kolobela. Na likambo sur cet aspect. Biso toza par exemple tobenga ka mission évangélisatrice. Toza na mission diaconale. Toza na mission éducationnelle et mission prophétique. Donc lingomba ezaka kana mission ya côté ya liloba na Nzambe te. Azape na responsabilité prophétique ya koyeba ko accompagner le destin d'une nation vers son rêve collectif. Donc tant toko s'engager to komi ba politique était pour au monde ngene la tiawa nazali pasteur naza na parti politique était. Donc toko zalaka jamais ba politicien ou toko sa la politique active, mais toza wana d'abord comme des institutions sociales et religieuses importante du pays. Comment beaucoup que expliquer en Ndeko Marius? Et c'est 16 ans après près de 40 millions de membres. Tango bandimi oyo biso to côté ali bananzambe aso souffrir. Tala makamozo le kanabeni. Ba bazo ko fona ezabana mboka. Donc je pense que tous en langage à politicien te, to kokota te po tozo parti ya songolo tompakala, mais en a responsabilité na biso morale et spirituelle ya ko accompagner mboka na biso po ekoma na oyo to bengi na français rêve collectif na yango. Dekodi? Oui, quand même tozoko tuna ezali tout le monde qui la fois passée yamba misusu tant que comme il kamba ko yamba ko ndima makonsa malonda bandimi ba zongisima ba question sont bituna mécanisme nini bo sali mbalo yo olobi yango penza polele te obi boza nango koloba te mais so ko ebisa biso ndenge nini beaucoup yo kana po bokoma na bomoko to pe na unanimité lobi bo faut beaucoup na unanimité to pe na bomoko na kondima moto la fois passée ba funda bino na ba catholique ko sala hypocrisie bo ndimi na simanango bo ko boya mbalo ndenge nini bo sali mécanisme on a pour bondi. Merci beaucoup Ndeko Edi. Naliki ete mama na likambo o esengeli peuple na biso yeba. Tango komona même ba ndeko ba dirigeant seni. Tozwa kangolu ndenge tolobi ya ko accompagner le processus. Likambo ko déranger processus électoral na mboka na biso. Ezala ba animateur ya seni. C'est vrai, to kritikaka bango, tolobaka na bango makambo ebele, ba tricher, ba sali boye. C'est vrai na ko justifier bango te. Mais maman na likambo ezali influence politique na processus électoral. Ezala, osa comment na lokola sikawa. Tango to sala makambo ya kopona. Je crois que communiquer na biso zaki clair et même la société civile et lobi yango. Esengeli bayi politique batika ba pression
na ba influence na bango na kati ya processus. Bako banda ko luka désignation. Tant que il faut monter à la personnalité indépendante. Et ça vis-à-vis à pouvoir té. Même vis-à-vis à opposition. Même vis-à-vis à société civile. Du moins, ce qui bazo kene libanda. Donc, elo kwa mutu ya bozo koyo kawana, même na makambo ya malonda, la preuve est que les tous ensemble. C'est vrai, ndongo lobi, ba misusu bazaki na biso, bazali susute, mais to se voiler la face té. Maman na likambo o eza ko déranger processus na biso, ezali bande kwa politique. Bakoya na ba menace, bakoya na ba mbongo, bakoya na ba influence, des fois bako entraîner ba militants ba parti na bango ko bana ko tuka ko finga. Je crois que Bolanda ki ndenge nini e koma ki ya ko finga président ya ECC ko finga tata cardinal na makambo ezala ki eta na mutu na makolote wana elingi koloba ete na notre développer culture ya démocratie. Wana ezali kambo ya liboso. Yami bale zali ete soki tolobi ete turo tokozwa nini kokoso mingi te na lobi ata nyonso bandaki na procédure. On peut exemple moke. Tour à liboso to se retrouva qui par exemple SCCA ina candidat na ye, catholique ina candidat na ye, bandeko 6 bayaki na ba candidat na liste moko. Ezaki déjà moi mikakaton po na biso. Soki tolingi ete chaque confession a na ba candidat, ezali kopesa chaque confession responsabilité. Ngai nazali SCC. D'ailleurs, nous avons présenté, nous avons responsable de la commission justice, paix et sauvegarde de la création. Et pas, il a vu ça, le makandengani. Et ça, président, il a SCT, moutaponaka candidat, tokotinda na seni. Ba candidature, nyon, so bako déposer, et ko lekay pa, na commission, oyo, tozo dirigé. Commission, zali, département politique et technique, ya lingomba. C'est la commission, nati tiroyo. Tango ba candidature, et yé na commission. Président, ya SCT, tchaki, une commission ad hoc. Ezaki dirigé na ba responsable la minene oyo biso tozu ba candidature nyonso poto za la juge parti te totindiki yango na commission technique électorale et analyser à la lumière ya critères ba critères biso to pesa ki bango parce que biso nde ngai nde na siège na plateforme tango ba silisi musala eleki na ba instance mususu ba apprécier ti tokozwa 3 candidats tokozwa nde le président a quoi approuver so kaza na ba amendement akoki ko sala donc na suko komona ke na procédure na biso ezali président ya SCT mtokolobake bokamata fulani botia ye non ezoleka na procédure et c'est ce que to sengi pe na ba confession mususu basala. Alors ndeko Eric okoki ko expliquer biso moké parce que c'est vrai ndenge na uteko koloba tout à l'heure tant tozoka ozoloba congolais lambda ezalo kola bozana kati ya ba théorie bazo comprendre. Est-ce que vous pouvez résumer les biso mukie toyeba? Problème na bino penza pona ko créer bureau ya seni. Yebisa biso on a terme simple. Eza nini? Bolingi président azala nani? Bolingi équipe ezala composé na ba nani? Na ba terme simple. Pona nini? Pona bozo éviter nini? Bozo luka nini? Rapidement. Poto comprendre parce que wana nazomo na lokola tozo kota na ba débat intellectuel batu mingi bazo comprendre binote. Est-ce que vous pouvez résumer muké ou est-ce na mukuse mituna na utikotu nao? Oui, na mukuse edingo ko baete ya liboso tolingi ete bureau ya seni ezala composé na bato ba ko uta na otobengi société civile. Mais ala kande ngwana te liboso? Non, liboso ezala ka ete neti loi est en vigueur. Ezali ete président akota société civile, vice-président, questeur, rapporteur, questeur adjoint, rapporteur adjoint, bangonis bazouta na parti politique. Touro koute ezali ete 6 bakouta na majorité, 4 bakouta na opposition, 3 na société civile. Nde loi oyo ezali toni ko réformer. Donc quand on va être ce que déjà bozui 6, 4 et 3, ça fait combien? Ça fait 11 personnes. Donc et nous on va être non. Donc 6 4, ça fait 10, et puis 3, 13 personnes. Donc, na 13 personnes, wana, boza déjà na 3 ya pamba, baouti na société civile, mais 10, baouti na ba côté, ba parti politique, donc majorité. Problème, il y a configuration en ezani. Problème, ezali était, na ba décision au bakubanda kozwa. Soki président aza yemoko, société civile. Parce que na lolenge au seni ezala ketambu samaka, eza na bureau
oyo etambwisaka musala et puis ezali na plénière oyo eza ko accompagner. Mais na expérience oyo tozwi banda 2006 kino lelo bureau ezalaka na pouvoir mingi koleka ta plénière. Donc ba décision sensible ezomaka na bureau. Sikawa vice-président azalaka na ba compétence moi mingi koleka ta président. Président komaka lo des fois comme protocolaire. Soko koti na mama na muzindo ya kotala ninge senye tambula. Yangona na ba réforme tolobaki au lieu ba parti politique. Bangonde bakoleka na maponami. Bangonde bazana ba candidat. Po bazala juge et parti te. Donc yomoko sobeta bale, yomoko za arbitre. Ezalaka nengo wana te. Société civile nde bazalo kola ba arbitre. Biso nde tozotala bango bazobeta bazana compétition électorale. Opposition na ngambo yo, majorité na ngambo kuna ba indépendant. Soki sikoyo bango wana kaka bazobeta bango pe lisusu bazo diriger seni yango wana mdozo pesaka mobulu. Voilà un peu obiso tolingi majorité ya bureau ezala ba société civile comme ça ba parti politique to bengani bango te mais bazala na niveau ya plénière comme ça plénière comme le kola organe ya contrôle mais bureau eza le kola comité de gestion oyo ezotambwisa seni na mokuse yango wana. Martin Fayulu a pesi lokola makanisi et presque exactement na sangisi question na kotuna bino sikoyo na otuno sikoyo na ona za kotuna liboso kasi bino moko pe bafunda kabino boza na se ya influence ya ba politique bino ba biyamba ba palbaike na sima na bino ezala bino ba ya SCC ezala Senko ezala église de réveil ezala ba musulman ezala ba kimbangis palbaike ba baza na sima na bino mangomba ba politique ndi bazotinda bino bozwa position to. D'abord, oui, ils ont position à Martin Fayulu au Bolobi, il a dit exactement la même chose. Et puis, il y a une question. Oui, il faut que le nation nyon son amboka et se construisa kana histoire na yango. Il faut que le courage patriotique. Il y a qu'on reconnaîtra que à un certain moment, il y a histoire, tu commettras qui erreur. Parce que mon toison dit ma erreur n'a été à corriger en côté. Ngana koko zala avocat wate ya koloba ete non confession religieuse ba bili kambote non yango mona lobaki na ebandela lobi ete to vandaki to étudier ba erreur rebelle ya passé et ngolo bate ke to ko corriger nyonso to za bato et koki kozonga mais ba option to lever ezali en fonction ya ba erreur oyo lobi ndeko na koki ko wanga na yango te yango na zeko loba ete influence ba politicien nezali kotungisa sikawa mokano no tozwi mokano ezali ete tout dépend de la volonté des dirigeants soki lelo bozwi ba dirigeant ndenge tozana papa ya ekolo na biso Félix Tshisekedi alobi par exemple na lingi état de droit soki moto ayibi bakangi soki moto ayibi balandeli na justice c'est la volonté politique et dirigeant kana ngi te kende comme Maurice rappelenga wa que langage tangeza lokola ba politicien mais na koloba c'est la même chose atalanda. Ce qui papa a pesi ton lelo tozo lobela SCC boko lobela ngo à l'expérience auto lekisaki tozala ka fier a koloba bato bakokai koloba na biso nyons mais motota koloba ke SCC zo kimbongo yango na fulanya lekite au moins ça nous crédibilise. Donc ezana babiloko il faut to koma na conscience collective a koloba ete en tout cas atana kotambola makolo menaza pasteur tozali ngomba makambo yo boye songolo pakala tokoki kosala yango te. Moi ngana liki ete tosengeli plutôt ko encourager ba leader ya ba église na biso lelo oyo bazozo ba position ferme ba position oyo et ko komona na lokolo eza na ngambo ya moto songolo pakala. C'est vraiment pas oyo ndeko j'ai beaucoup de respect pour ndeko Martin Fayulu o asali ba proposition na ye mais soki otali biso depuis 3 ans ndenge mo bolobi ba proposition toujours na ba position toujours tika la constant na yango. Donc ce n'est vraiment pas qu'il y a politicien simanabiso pour soki bazalaki simanabiso na minute tozoloba ndeta musunde koyo ya tour à liboso aleka. Ne pensez pas que tozalaki approcher te, ne pensez pas que tozalaki na ba pression te, ba pression ezalaki ya lolenge na lolenge mais ba tate ya lingomba batikali ferme lobby
retour oyo tosengeli ko sauver mboka na biso yango wana fo biso nyonso to bunde tumba wana. Avant que Eddie assiste émission, Eddie, question nanga eza tant on a ne bande l'émission lobby en États-Unis pour na kokutana na batu en même temps na discours na yo biso tozala en mesure na Congo ya kokufa nzala ba congolais bazala en mesure ya kokufa nzala pour na tozala na conscience collective mais ce qui totali bien ndenge batu balobaka batu oyo batiaka batu oyo bayaka na bokonzi na mboka na biso ezalaka nde batu oyo epai bino bozwa kosenga ba conseil bozwa kosenga ba moyen bozwa kosenga soutien ndenge nini bozwa réconcilier nyonso mibale wana ce sont les mêmes personnes qui à la fin décident est-ce que ça te pour chaque fois boyaka vers bango kosenga bango ndeko Marius lelo atanda kona yo ezui incendie soki voisin ay kosunga yo koboma moto wana engolo bateka kamata makabilo no swanda kwetika lipo mtabomela kiokoto naliki ete débat wana ezofo eto dépasser yango parce que mingi to karango atana ba gouvernant souveraineté mais pourquoi question souveraineté na le toujours ezaka so ezama kambo ba élection mais makambo ya gratuité d'enseignement ezo senga mbongo eutu wapi makambo ya covid tozi ba aide ya lolenge na lo pourquoi soke yena ba secteur mususu to critique kangote mais soko yena ba secteur oyo par exemple makambo ba élection ba droit de l'homme ba to ba critique ka wana za likambo liboso yami balé oza ya fond. Je ne pense pas que et d'abord il faut ça la kabiso soni biso mondego yo moko lobi deko Marius ezo ça la biso passe à tout moment to mimoni sakaka lokola toza se adicta nga soki naza na bosenga na ko senga ndeko Marius ngiko bateke na teki personnalité nanga ngiko bateke na teki ba conviction nanga le problème ezali soki moto azali ko échanger personnalité to conviction na yena mbongo c'est ça même la corruption sans sa corruption ezawana mais lelo toko bossa na teke le monde ya lelo ezali monde ya composition na nyango akobossa na teke na Congo na biso poto sala maponami toza par exemple na besoin ya tel outil telle logistique telle technologie to sala ki élection na machine à voter eza technologie na biso te donc eza penza na sens te que toye ko senga to ko kemande mais toliki ete bana ya mboka ebele oyebiki awa naza na sina kuta na bana mboka ebele bapesi makanisi ebele toza na bana mboka oyo baza na ba milieu universitaire ba milieu scientifique oyo to discuter na bango oyo bazalaki pas suffisamment informé oyo tant tozo solola baza ko sepela toza na batu mususu même na niveau ba département d'état okoko ndima ke tozo solola batu mususu parce que batu bakanisa que soki sénat américain ezawana eza pona Congo. Le Sénat américain est pour les Américains. Mais ce qui est dans likambo yo biso sengeli tozo influence na bango par rapport ya ba instance o e décidaka lokola conseil de sécurité lokola ba instance l'organisation internationale wana tozo na domaine ya diplomatie parallèle parce que biso lokola église to utilisaka o bengaka diplomatie parallèle objectif na biso zalini ko pousser bato yo esengeli ba influencer ba décision positive lokola makambo ya guerre à est ezaka pona malponamité makamozo le kalelo bana na biso basali balali libanda lelo ba mama ba rejoindre bango libanda liboso ya mairie parce que bato balembi makamozo le kana est mais tout ça lokola soko zobeta masolo ya beni awa okanta batu d'abord na États-Unis awa bino bozali awa botala ba journal bato la information na biso te. Donc les gens sont découpés du monde. En réalité, ils ont le capable nabiso des fois tous se plaindre aux communautés internationales, baso qui peut bisoter au MONUSCO. Est-ce que vous voyez que même parfois l'ambassade na bango est relayée à ba information nengo biso tous lingés à la réalité na ba instance na bango. Ba réalité ça bien encore le bawate. Donc c'est pour dire que ezaka kambongo te mais ezali bato yo ba continuer la kabiso ba MONUSCO kuna. Bazo deboka ka bambongo ebele 20 ans MONUSCO ekosala loka malongate bato bazo continuer kokufa mais bazana ba rapport kaka oyo so lakisa makamondire makamozo kene malamu donc il faut to ya bisope to pesa mongongo ya bana mboko loba maintien bino département d'état bovandiao bozana bambassade na mino kuna est-ce que bozo contrôler combien bato ba kokufa na beni est-ce que boyebi ke awa to ko loba biso bazo katela biso ba mama bana mitu tant on peut savoir information bongo on dirait baso situka bon le baté ke ba yebité mais sous temps sous ba yebi soit na yebité ndena ko juger yango mais eza important
biso bato toza na terrain toya ko partager ba information mais tout ça peu pression, c'est ça le rôle de la société civile. Ce sont des forces, des groupes de pression kaka na mboka te mais na ba oyo ba décidaka na ba instance awa ya likolo faut ba comprendre que ba congolais ba lembi kokufa, il faut ba intervenir soki eza na ba complicité, il faut et si là ba baza ko exploiter ba minerai na biso na ndenge ya mabe, il faut batika, il faut ba pesa bango ba sanction pour te retrouver kimia pour Congo na biso pe ekenda liboso. Eric Tsenga, yamboto cette émission na biso na ngio bana lombango, est-ce que bozo banga te mapona mi masala matina 2023 to moni bo sengi yango kasi to moni ba mangomba mususu ko la UDPS sengi na Assemblée nationale ba ike te ba bando konte bo konzi ya président Félix Tshisekedi siko tango gouvernement ekoti bino bozo banga te, est-ce que d'abord makoki makozala misolo tout ça là bozo banga te que na 2023 raison mo que ça la mapona mizate soki to lobito ko banga te to kokosa mais eza penza ko banga te mais toza vigilant. Toyebi ete bato nyonso baza kolinga te élection salema na 2023 ngana koyi kotanga parti politique moko te même soki balingi yango ekozala démocratie ekozala point de vue na bango mais réalité toza na yango il faut to respecter cycle électoral. Donc pona biso yango wana tozo travailler makasi kozala ezala na mboka ezala libanda ezala na niveau ya population et na niveau ya ba dirigeant. Je crois que sur cette question toza ko toujours kobenga na sagesse ya chef de l'État oyo apesi ba promesse ebele sur likambo to benga état de droit pour yenda za garant ya fonctionnement ya ba institution lelo soko zongi na mboka bakobana yo union sacrée, c'est la vision du chef de l'État. Union sacrée yango za na parlement, union sacrée yango za lelo na ba gouvernement provinciaux, union sacrée c'est le chef de l'État. Donc responsabilité à liboso eza pa ya tata mokonzi mboka à veiller pour na ko éviter mboka ekende na ba tension ebele. Deuxième question, pour aussi lisalobi makambo ya Benime na volé na bino ya Lina Kabosali ya Kaneva na bino eza na volé moko eza ya civisme ya sensibilisation bazo kata batu bazo bino bo kendo sensibiliser ndenge ni tant qu'insécurité za bo oyebisa batu ka kuna tina bisika mosusu. Merci beaucoup d'ailleurs peut-être tous ceux qui t'ont mis au belangote maman na likambo pe meminga awa ezali likambo ya justice transitionnelle. Je pense que tolobela ngo mingite na ba prochaine émission to ko lobelango était ba confession religieuse bâtie consortium où ezali ko militer pour la justice transitionnelle. D'ailleurs je suis le coordonnateur national il y a consortium wana o ya ba confession religieuse tozo bunda pour na likambo ya paix nengo lobi to ko sala il y a pas de démocratie sans droit. Donc Yorgan Abermas Salobi, droit et démocratie. Donc, les droits ne fonctionnent qu'avec la démocratie et la démocratie ne respire qu'en fonction du droit. Donc, ceux qui ont penza tous à l'état des droits, il faut makambo beni esila. Donc, tozo bunda na yango, na musala makas tozo sala sur na lobingo tozo sala pe plaidoyer pour na vraiment les kambo ya beni. Je pense que déjà on a profité qu'on a bino kebiso SCC d'ici fin du mois au papa président national a bengisi na journée de prière mais à part prière tokozana bakshia makasi tokomene avec ba pasteur nyonso ya Beni Butembo sur terrain pour na ko revendiquer le sous makasi likamona kimia ekota. Voilà, tu embaki ndeko na biso Eric Tsenga aza molobeli ya SCC azali mukambi ya commission justice paix ya ecclesia ba missionito pe SCC ezalaki panzampoke émission na biso na VOA Lingala tozalaki bongo na ndeko na ngai Marius Munga to tunaki mituna matondo mingi Marius na ndenge ozalaki na biso matondo mingi pe na ndeko na biso Eric Tsenga pona o yanoli popsiso tango na yo lilo bana suka ya mbotoka bona ezani lilo basuka ezali kotonda bandeko nyonso ya diaspora o baza awa na États-Unis parce que bazo sunga pe mingi mboka na makamba za kosala ya mibale ezali to simbana
mboka wana ezali mboka na biso ata baye baza awa bobunga te eza lokola bana Israël na tango na déportation to na tango ya diaspora bazaki toujours koloba l'année prochaine à Jérusalem. Jérusalem na biso ezali RDC, c'est là notre Canaan. Nzambe asunga biso tozo bunda bitumba oyo ezala tango ya kobenda na te malgré ba différence na biso ya ba opinion politique, mais likambo ya motuya ezali bitumba oyo bana na biso bazo souffrir bana mboka na est bato bazo kufa mingi to sangana bandeko nyonso bakolanda yango tozo tia ba stratégie ebele pona likambo ya est po il faut te retrouver kimia pe tokende na maponami na ndenge elongo bani na pesi mbote ya président national église de Christ au Congo révérend docteur Bokundoa na bandeko nyonso oyo balandi biso pe mbote ya ba confession religieuse nyonso na kombo ya bango na lobelaki na nzela ya mission oyo Nzambe na biso apambola bino. Matondo mingi ndeko Eric Tsenga to kutani mbala ya sima na mu bengami mususu to kutani pe lisusu na site internet na biso ezali VOA Lingala www.voalingala.com na Facebook na biso pe VOA Lingala na YouTube na biso VOA Lingala atape na Instagram tope na Twitter ezalaki babino Marius Munga na Edi Sango na tu panza poke na VOA Lingala. Matondo mingi.